mbote na balandi nyonso balandaka Odile Muzinga officiel TV mwasi Nzambe mama Odile Muzinga officiel TV ye lisusu mpona bino mpona kopartage message na bosani te nazosouhaite bandeko na ngai nyonso ku bisika bazwami bonane donc tokota ne ya sika Nzambe abatela biso aprotéger biso famille Muzinga babonane famille tema babonane bisika bozwami bandeko nyonso babone na nga nyonso po balinga Odile Muzinga officiel TV na bosani bino te bonane nalinga bino ya trop donc naza mpona bino mpe boza mpona nga toujours na bino makambo bien kozala bino nde bozosala nga mpona zala bino nde bozosala po officiel lelo akende liboso donc botika ngai te donc bosabone na bosani te la brésilienne journaliste na soki kangi mboka Congo donc balobi grand star na biso monene balobi yende mwana alobaka bien balobi babi grand journaliste so ezali la brésilienne mwasi moko ya pembe donc mpusi ya kitoko wana eza yenda asololaka bien ene moto akangi masolo donc ya comédien na biso ya bacongolais na mboka Congo na bosani te na souhaité susu grand caméraman na nga asala Odile Muzinga officiel azala na souhaité bisika ozali bonane na bosani donc nazosouhaité toujours babonane parce que toza na ane ya sika donc nakotana na bango kala babone na nga mpenza nalinga bino ya mingi nalinga bino ya trop donc nakraka bino wana balobi bino nde moto bosalanga mpona zala mwasi Nzambe mama kilo wana toye lisusu toza na message ya kopartage na bino bandeko na nga eza mpenza ya motuya bokosana te kolike bokosana te kopartage video ekozala malamu mingi na chaîne Odile Muzinga officiel TV mama soki aye lisusu seke makambo ya bien nalobaka mingi toza baboti te bokaka koedike bana na biso makambo malamu mpo lobi un jour imema implice na vie ya bana na biso toza na likambo ndeko mwasi na biso azalaki na mboka Congo mobali aye kobala ye abali ye asali tu ndenge ezalaka na mboka Congo bali ye amemi ye na poto mama apesa mwana eloko moko alobi komoni oke na poto wana kolingana mobali te lingaka mobali asala eloko te mpo soki babien tur oyo aza nango bongo bokabwana bamama eza pasi mingi bamama toyebaka mingi kopesa bana to éducation moko boye po un jour mwana aza na kati ya libala alobi solo na zambo eza mpona grâce ya mama na nga leso nazo avancer eza grâce ya mama na nga soki mwana azotémoigne malamu ya mama na kati ya libala ezalaka malamu soki mpe mobala akomi kotémoigne mbolamu ya mama bokilo na ndako ya libala ezalaka malamu bamama toyebaka kopesa bana so conseil ndeko wana babalaki ye ayeki libala te ayeki apa amonaki mutuka amonaki appartement amoni babiloko mobali asomba na Kisasa mobali wana abota te abala te ndenge ezalaka mibali ya poto na bala nga na poto te nakebala na Kisasa bandeko mibali botika berere wana eza malamu te luka mutu oyo bomoni ke bovivre na ye bolume te ebele meme na poto mpe ya malamu mpe bazali mie kutu eba nyoka oyo asoka wana lokolo ke nyoka oyo oyebi te lo ndeko wana ya mwasi aza na mabele akendaki na Kisasa ntango ebali mwasi aye na ye bavandi mpe beaucoup de temps na kati ya ndako ya libala mama akomi kobenga mwana yo nga natindaki yo libala te nga natindaki mpo bongisa vi na ngai ozomona ete otiki ngai te lupango ekotaka mai lupango esalaka boye nga nakenda koteka makala nakenda koteka bakoni yo bando okenda poto ça fait 4 à 5 ans obengaka ngai te esi nga natindaki okende libala nga natindaki okende libala te nga natindaki nde okende kozwa babe ya mobali wana mpo sunga nga na bandeko nao na Kisasa bamama naona bake mwasi Nzambe apartage toujours message na bino totika makambo ya mabe eza malamu te vrai mama balobi sage femme wabatelaka ndako na ye atikaka moto epela te atikaka bakoni zika te kekoma zotina niveau te mama soki moto ezopela fozwa mai osopi mai moto ekufi tala lelo mama na biso amemi mwana na ye na liwa akufi mobali atikali mpona mobali alingaki na motema moko aboyi kobala na poto akebala mobali na mwasi na Kisasa mpo amonake azwa avenir alobi mobali atali babien aza nango takebala mwasi mpo un jour mpe bazala enfant basala foyer na bango mpo eza biblique okotika ndaka baboti okokende koluka libala quelque part okosala mpe famille na yo eza biblique bamama totika kobunga na rumba te ke toyebaka makambo mosusu tosala eza na bonzambe mama tini mwana na ye na mabele lo mwana aza na liwa akufi mpona nini atindaki mwana ye libala te
c'est pas dire que poto moko ça lokola lola te poto pesa ka lokola ni Afrique nyonso ndenge ezali tozaka toujours ka ndenge mayo eza ndepe na kisasa ezali ba mama ndeko mobali wana aye kosinga bisungi bapesa ye conseil topesa bandeko mibali conseil biso mibasi toyebaka bisika oza na poto bala na poto ndeko mobali mpoza na Maroc bala na Maroc c'est pas dire que quand on a aussi mwasi moko na Maroc azokisi yo tozi mobali moko bazokisi yo obaye kolinga na vie na yo eza bongo te eza de sanzambe mutu oza kozala aza pont mpo yo leka mutu oza kozala mpe ezaka escalier mpo yo mata même si oza mobali ya vie na yo te mais mpo mpe soka espérance ya vie mpo oleka mpo un jour mpe sokozala ozala malamu biso tokomaka nakobala na poto te nakobala na Afrique nakobala na Afrique mpo moso ayebi poto te mais ntango awuta kisasa akobala na poto akomaka mosa poto bere grave intention mbeli bosala luka nde nzambe apesa yo molongani na yo oyo ya bien oyo koya kozipa panzi etikali vide lukaka nzambe pesa mobala vie oyo yanga oyo tokozala ne tino liwa kolinga tolinga mobali kaka mpona mbongo elobi eloko te mbongo esilaka mais vie ya moto esilaka te ta vie ya prese nde ndeko na biso ekotona mabele naye koloba parce que bamama tokonserka bana na biso makambo malamu bandeko mpe tobima na poto totika koke koyiba mpo tokosunga famille na kisasa totika kokende kosala kindumba mpo totika famille pauvre na kisasa soki eza volonté nzambe abénir yo akobénir yo na dine manière na dine notre c'est pas dire que soki esala kindumba nde nyango nde kosunga famille na kisasa non eza bongo te tobima mpo toluka bien sûr oza na makila na mai na nzoto toboyi te ke tobimaki mpona koluka mpona bafamille mais toyiba te mais toboma te tosala kindumba te toluka na volonté ya nzambe mpo nzambe apesa biso toza nango besoin ozomona ndeko mosusu mpo atika famille pauvre alala na ndako manzanza azozala na 4 mibali 5 mibali 10 mibali eza malamu te to ndeko mobali otika famille pauvre ne pas kokotaka mai olinga 10 basi 100 basi mpo ozoka mo soutenir famille na kisasa eza bongo te toluka mpona avenir ya bana na biso lobi baoyo ezokende tozokoma bamama tokoluka nini mpona avenir ya bana na biso bokonza likolo tozotala yango te topartageaka message nano parce que tofortifie baoyo mosusu nano balandaka biso na bayoutube na biso ekozala mpenza malamu mpona kopesaka bana na biso basi baconseil soki ozwi mokope na yo ozovivre na ye abibi deja na ndaka baboti bosana baboti tika bango kobosana bango teke soki obongi obwaka bango te tala ke ozosala vie na yo yo moko na mobali na yo eza bongo ntango obika kobonga ate naza na ndeko na nga naza na mama na ngai bamama ki babulaka bino mosusu bana poto boye tonyokamaka mpe te tonyokamaka mpe tozangaka mpe eza nzoto nde mabe eza nzoto nde nzoto vansir par climat oyo neti ya mandini bokobima te mandini babiso climatisme ezosala na makolo moko esala eza te tozangaka mpe bamama kini otika kotinda bana no bayaka poto pokaka mpona babia mokili na kini mpe baza na ti babonga mpe bazali oyo baza bakourage balukaka mpe bazali ezaka vie eza na poto te vie eza partout vie eza lokola liwa partout bamama tokonsela bana na biso tokonsela bana biso kozala malamu ye na mama atindi mwana ye na libala mwana yebi kolamba te ayebi kosuka ta basani te mobali azocouvrir mwasi na ye soki mwasi ya mobali baye na ndako mobali ati alambi babongisi ndako ta mwa bokila koya ebimi lokola moto alambi mwasi mpo nini alingaki mwasi na mwasi alingaki ye te biso basi totika bizelela mabe biso basi totika bakaraktere ya mabe soki olingi na mobali wana te kolia 1 dirham na ye te kolia 1 euro na ye te tika ya continue chemin na ye soit disant boboti nde bana soki 100 soki olingi na yo ye te tika na yo ye ozolia mbongo masumu ozomema fardeau yo eza meilleur pour le pime olingi na mobali wana te kaka mpo aza na mbongo ebele yango vanda na ye eza bongo te eza lisumu kokataka lisumu eza kaka moto auti koboma motu to moto auti kovorte zemi to moto auti koyiba te yo mpo ozosala wana mpe eza lisumu
eza lisumu olingi na mutu te mais ozoliaka quelque chose po ozala bien eza lisumu yebisa moninga vérité ke nalingi na ngai yo te naboyi na ngai yo sala vi nga mpe nasala vi na nga eza bongo poto ya balobaka bisika nano koma te mapate kwea na se pokati tozala poto tonyokama te tonyokama mpe eya mpe likambo ya courage soza courage te okovivre mpe na poto te okateke mundele yango ndenge aza napesaka bato mbongo opine batakisisa botyala motuke mundele afutaka bana mundele asalaka mundele mpe ntango afutakaka mpe na limiti azalaka na limiti ya kofuta mpe bato mbongo bandeko na poto tozonyokama so moninga atindeli o 10 euros loba nzambe merci ebele bafamille baza na kisasa babengi batinda mbongo bandeko leba nango te bandeko bakomi koyima me babosaka tozalaki na ta confinement oyo biso confinement leta awa tosaka mbila awa toza na ordre toza na logique na libanda na mboka so balobi mosala te balobi moto akobima te eza lokola kisasa te ke balobi moto akobima te me ezoteka na kati ya lopango awa eza bongo te awa toza totosaka loi ya mboka oyo balobi kotosa soki otosi te refulme ezwi yo soki otosi te babengani yo na mboka na bango te confinement ebemi biso depuis année mobima tosali te soki ndeko atindeli meme 50 euros meme 100 euros loba nzambe merci loba nzambe ezwa lokumu parce que tinda ndeko atindeli yo peut-être so akoti yango crédit peut-être so apendi na banque ezalaki projet ke mbongo nasoma un jour lopango abeli mpo soutenir no mpo fete eleka malamu bandeko na soki oza na kino botika koyimaka eza malamu te oyo yaki naloba na bino posabone massivement na chaîne Odile Musique Officielle TV bokozala jamais déçu olaike mpena yango nikiselanga ngonga wana ekozala malamu bamama totire matoi na bana na biso topesa bana so conseil ya malamu mpe emema impese na vie ya bana na biso nozomona ndeko mwasi ake libala après 2 mois azongi na ndako ya baparent après 3 mois azongi na ndako ya baparent eza kitoko te eza dine te teti mwasi ake libala akendaka mpona libela me epasi bisengo ndenge nini asupporte mais soki mwa ake libala akomi kozonga na ndako ya baparent seke eza lia ya famille fo tokata yango na vie ya prière fo tokata yango na vie ya losambo eza malamu te nalaki napesa bino kaka mbote mingi yale bosabone bosuka kaka na YouTube te bokenda page Odile Musique Officielle TV bokozala jamais déçu bokenda na Instagram Odile Musique Officielle TV bokomona baelema makasi eza kuna bavideo kitoko na bwakaka toujours mpona kopesa bino conseil balobi mwasi nzambe atikaka bino te mwasi nzambe toujours akendaka na bino donc maleme babi mbangu pema tozosola na bino teke famille teke bandeko teke na lingaka bino bino olingaka nga ona tika bino bongo te bosabone kozala malamu mbote makasi na tiki bino bizu